Barbing Mongondi, Louis Delifeta, la rapidité de la presse. Mbote na bino nso bomesana kolanda biso na lumière Efra TV officielle avec Barbine Mongondi, la capricieuse de la presse. Moi à moi ça y est la rabino ben information est vrai. Moi à moi ça me rabino vraiment ba vraie information. Merci quand na obeta c'était beau continuer ko s'abonner na lumière Efra TV officielle bon la jamais déci. Vraiment l'autre la convention à ba maman et la qui clôture la convention bon mon la première partie et le cas qui deuxième partie l'autre la troisième partie oh les que le clôture na biso il y a événement ya ba maman bino mon boyo qui ba interview et tout ba maman vraiment ba retenir et le moko ya malamu et puis na bato ba tei biso ba tangisi biso pena na shu ba mama o bazaki na convention bande bandeti suka baza na quelque chose o bazui oyo ekosunga bango na bandako na bango balobi mwasi nda tongaka ndako balobi mwasi nde makambo pa vaneke soki mwana sa likambo papa lobaka mwana na yo wana bosani ya mwana ete wana mapapa lobaka mwana na yo omoni mwana na donc biso ba mama nde makambo na shu o ba tei biso evandi pena. Merci à mon sponsor officiel papa Ephraim Abedika Sembe, merci à papa Dominique Ngina, merci à la famille Mongondi, merci à Naomi Mbouizani, merci à toute la famille Mongondi, mon grand frère chéri Jonathan Mongondi, je t'aime, Rachel Mongondi, Divine Mongondi, boza vraiment ebele bino bato bolingaka ba boire bino bato boire na posta ba kombo na bino eye bana etangama on est le konoza pour savoir c'est la publicité ba lobelango contacter biso benga biso ka ne na betaka cette chaîne na biso esunga ba orphelin esunga ba fumeur esunga bato bazangi bato baluka lisungi on a posa ko sunga mutu moko on a posa ko sunga mona nzani ya kolekela te lumière Efra TV numéro ngela kana se wana vraiment ekanga marate ezara wana pona bino bobenga biso bo contacter biso vraiment pona ko sunga et ko sala malamu mingi. Merci beaucoup, merci à mon caméraman qui est derrière la caméra. Dieu merci na montage na mona mingi DJ Misapi ye mutasala ngana bimande bo mona ngana. Merci beaucoup. Et Zalaki lundi, non pardon, c'était le 9 vendredi, non, et Zalaki mercredi. Donc Zalaki na programme ya mama awa, je suis sûr ceux qui n'ont pas été tolalaka awa et na tongo nango na zonga kanda. Le jour wana na tongo makasi na moni mosali ensemble moko place na Zalaka aikotala na tongo peza makasi. Aya nzamba jinga kana ya ko rendre bino visite pour na batali ko moko nda. Na bi gloire au Seigneur parce que ndako yembi basala nzambe ezali na lipamboli. To sambeli ensemble
akei na ye ngape na zongi na sali prière na nga moko personnel na tiki libota na maboko ya Nzambe. Chose étonnante ntango na bimi toyaka awa na programme ya convention ba mama jour ebandaka na tiki kuna na ndaku bana batikali na mwana moko mopaya aza na kati ya ndako. Mwana na nga mobali ya liboso ya jeune garçon abimaki akendaki bakopi na bango bakendaka bango bagene kote akendaki basali misala na bango esili ake quelque part akende kosomba kwanga na likabu kwe koma ita ya repopo balia subitement ntango ake atoke porte babisie zela nazo ya kotekela yo place atelemaki asimbi mir boye nzoka kure ezalaki wana mwana akangami na courant azoluka ganga azoka mpe koganga te mais gloire soit rendue à Dieu si er moko sera explication na ye ayebi te eloko elongolaki ye na courant ayebi te eloko elongolaki ebwakaki ye kote mosusu akwei ntango akangamaki wana asui lolemo parti moko ya lolemo awa elongwe akwei ntango evenement ezosalama mwana na ngai mosusu ya mobali ya moke na ndako azozwa bacharge azoka ekotisa na prise moko courant epeli moto ekati ba courant na ndako nyonso ya bavoisin tozali le même jour na même temps. Alors na ekopesa Nzambe merci parce que Nzambe alobi yo na musala na nga na ndako na yo. Alors tellement nazalaki na kati ya musala ya Nzambe apermetaki te liwa ekomela ata mwana nga moko yango na ekotombola monene na Nzambe yoswa aza na bomoi azwa na wasali na bomoi na ka naza ndeko nasananaka quelque part me na nzela ndeko na nga Clarisse ntango abetelaka nga lisolo na ndima koya kati na esika nakumisi Nzambe po temu oyo nakuti na esika oyo yango mpe toza nango bisika nga nasangana vraiment parti ya bapriere tosalaki lobi na maloba oyo nga nayokaki esalaki quelque chose na vie na ngai natomona lelo ntango nga nalamuki papa tuninga mpo nayebisaki ye nazokende bisika ndeko na nga asanganaka kolanda formation ya bamama na ntongo lelo atuninga yo namoni changement na vie na yo vraiment makambo nini bokenda kosala kuna nga mpe nayebisi ye naexplike ye nyonso ndenge elekaki na bapriere na biso mpe na ntongo na lelo ayebisi nga na kosepela makasi okontinue na formation wana ekozala malamu mingi mpe namoni changement ekota na foye na biso yango nakumisi Nzambe
lokola instrument na tongo na lelo pona kupambolama yanga na yo yango wana tozo rekomande ngonga oyo loba na nzambe lelo na yo ko lisusu ndenge mosusu loba na nzambe lelo nalingi na bima pamba te na présence na nzambe babimaka pamba te tango ozoya chargé ozoya fatigué ozokobima avec repos okobima na biyano okobima na basolution po yaki na présence na nzambe yango ozoloba na nzambe loba tongo na lelo na bima nde nakotaki te tobonde na kombo na Yesu décision yo moko ozozwa
décision oyo moko nde tobandaki banda moko ya liboso tokobi mokolo alobi ozwi décision obi atuka ngai na lisumu tokabwani ngai na lisumu tokotambola lisusu nzela moko te eza kaka décision mais na ntongo na lelo tozolobela na quelques aspects tozoloba na bizalelo mpe balolenge ya moto oyo akangwami na lisumu na mama oyo akangwami na lisumu waza libere na lisumu kasi lolenge na ye ezalaka ndenge nini bakorekonetre mama lolenge oyo lolenge ndenge nini amen yango na ntongo na lelo sans plus tarder tozozwa babible na biso tozwi babible na biso na litangi toyebi malamu na mokanda na Jean na 11e chapitre na yango tokotanga na kombo na Yesu tokoprogrese tokobanda koexplike malamu totangi na bandi na premier verset Bible. Il y avait un homme malade, Lazare de Béthanie, village de Marie et de Marthe, sa sœur. C'était cette Marie qui ouénit. Ezalaki na kati na village ya Béthanie. Ezalaki na bandeko ya basi mibale Marie pe Marthe, bazalaki na ndeko na bango moko na kombo ya Lazare. Lazare oyo azalaki ndeko Bible expliqué te soki Lazare azalaki yaya Marthe leki mais azalaki ndeko ya bango mibale bazalaki kovanda bango misato. Libota oyo ezalaki koyamba Yesu na ndako na bango. Tango nyonso Yesu apoza ba kosala mosala na ye azalaki koya na ndako na bango elongo na baekoli bakolia bakofanda. Amen. Ezalaki momesano na Yesu. Kasi ekomaki mokolo moko Lazare abelaki. Abeli libota oyo bazalaki pe na confiance na Yesu batindeli Yesu maloba ke ndeko na biso olingaka mingi abeli. Yesu alobi abeli mais maladi oyo ezali mpona kufa te kasi ezali mpona nkembo na Nzambe ye aumeli na ye na kosalaka mosala na ye. Na nsima na yango mpe toteki na verset 20 Bible ezoloba na biso Marthe ntango ayoki ke Yesu azongi atelemi na lombangu akei na entrée ya ville mpona ntango na kala bavile bazalaki kotonga yango ndenge koclôture nde toclôturaka mapango mpona koprotege bavile. Ake na entrée ya ville Yesu azalaki wana ake na lombangu mpona komemela ye sango oyo bazalaki na yango. Na ntongo na lelo tozoloba lolenge ya mama ya mwasi oyo apoyi lisumu akozala na lolenge ndenge nini. Ntango totangi quelques versets oyo 20e verset 21e 22e 23e tozomona ke Yesu ntango azosolola na Marthe amen bazosolola masolo ya pamba te mais bazoloba likolo na makomi amen. Yesu azoyebisa Marthe eske ngai nayebisaki yo ke ayebisaki eke ndeko na yo akosekwa. Marthe arépondre kolo nayebi akosekwa ayebi malamu makomi likolo na lisekwa likolo na résurrection. Cela veut dire que c'était une famille qui était assidue à la parole de Dieu. Donc bazalaki libota oyo bazalaki koyekola komanyola maloba na Nzambe. Ndenge aloba na mama moko maloba na Nzambe. Bible ezoloba na mokanda na Josue na chapitre nango ya liboso totali 7e na 8e verset na yango tokotanga lelo bamakomi nyonso te faute ya ntango. Nzambe azopesa conseil na Josue azoloba que ce livre de la loi ne s'éloigne point de ta bouche. Méditez yango
jour et nuit. Ils ont leur thé. Ngai na yo bana na Nzambe. Nous devons connaître la parole de Dieu. Simple lecture, mais nous devons méditer, étudier la parole de Dieu. Amen. Si les lots, l'église n'a pas so, ils ont que des libosotés, et puis les chrétiens, bazo tambola, baza na église, ils sont église, ils sont fungwami, bawala baki sopana. C'est tout simplement parce que baza batu oyo, ba yebi malam makomite, ba fandi katina makomite. C'est alors batu bakozalaka errant, bakei awa bazongi awa. Amen. Kasi tomoni libota oyo Yesu asalaki mosala ya koteya sango malamu mpe ya kovandisa makomi na bomoi na bango. Bana na Nzambe ndeko na ngai, toza ba frères et sœurs, oyo tokutani na ntongo tobandaka kaka na masolo ya pamba te. Po bamona mamo ya kangolama na lisumu akobanda ntongo na ye te abandi kaka bakombo ya bato, abandi kaka makambo elekaki. Me mama oyo akangolama na masumu, attitude na ye azalaka mama oyo amanolaka maloba na Nzambe, azolamuka na Bible na ye na maboko, alingi ayoka antanga maloba na Nzambe. Amen. Amen. Ezali esika moko o mabomba mi nyonso ezali. Tango mama oyo akongo na masumu po ete soko bandi okotia Bible lobi monoko elobaka mingi esumuka mingi. Mais tango ozozwa ton na yo ozotanga makomi pe okokola okotika ya te 10 ans na église yo evoluaka te. Amen. Otikalaka esika moko. Mais tomoni libota oyo bavandisaki makomi. Etonga na Nzambe soki tozali baye oyo tozomanola maloba na Nzambe, tozotanga yango ekotalisa ke oyo akangwama na masumu azoluka maloba oyo evanda abondamment kasi na ye. Maloba na Nzambe nde ifo eleka na bibebo na biso. Tango tozoloba yango nde ifo ebimaka. Tango tozokanisaka ezalaka nde yango. Yango nde ezwa esika ya liboso na bomoi na nga na yo. Yango nde kotalisa ke ozali réellement mama elenge mwasi oyo akangwami na masumu. Amen. Ezelembo. Amen. Pamba te nelobeli na motu na mai oyo ebimaka na bibobo na ye. Yesu alobaki ce qui sort de la bouche c'est ce qui suit l'homme. Yango nde esuyaka moto. Yango nde na ememaka moto na lisumu. Amen. Ezotalisa kati na moto. Amen. Amen. Na bandosa na ministère ya finance nazali na 18 ans. Na bala trop jeune na âge ya 18 ans. Na bandi musala na 17 ans lenga zui diplôme nanga diplôme d'état na kebu comme ça bazui ngapi. Papa msa oloba oh tu es encore mineur nga habité nga kendo ça. Pourquoi? Parce que situation na ndako ezaki bien te. Papa zaki na chômage donc ba situation mo un peu bizarre na zui relève. Non ba maman moko. Amen. Maman taka âge na été. Ce qui David a tellement qui pour sauver mboka mobimba à l'âge de 17 ans. Na 17 ans et le moi si tu es capable de faire beaucoup de choses. Amen. On doit relève na que ça. Nga na eba nzambe na que ça qui lumbate, na que ça. Na que comme ça là, ba zwinga pe. Amen. Na ese nzambe pesa na musala takanda kuna biso. Papa mbongo ezate pesa na musala Nzambe ayokaka na mukaka na tongo nga biso ya radio témoigner ti lobi na mukeka na tongo na moi grande sœur na biso mungu aye o baoluka ba filmo na finance kuna okoko sala ana tunyete nga bondela ye paza kabi no sala na oluka kutu musala. Amen. Nga zo ana misabo porque lobi abi no banga ka papa abi awandima ngadi awandima that's nice saying Nzambe awandima
et nakei nakomi kuna batuna nga mambebete na bandi muta ndima nayebi mitema bato wana tu na maboko ya Nzambe ngasi na bonde Nzambe kanda ozotambola na nga o a mukonzi o aza nani conseiller administratif o aza nani conseiller principal akelama na Nzambe kande na otambola na Nzambe ba admeta nga le même jour na bandi pe musana. Amen. À un certain moment tozaki na baninga ba jeune fille mosusu nga lukwa na lobai na Nzambe mpo na situation ya ndako na biso so nazwi mbongo bafuti biso na ye na epa papa nalongoli dîme na ngai action de grâce na ngai na me wana omema na église etikali na pied papa bosala mama ndako papa mso abi na nga nomona bakamarade nyonso bayi awa bokomi différente yo ozongala te po bango so bazwi mbongo na bango mbango zando butike oyo nga wana ese Nzambe ndako na biso atoza mwa moki okosauve libota na yo kolulaka mabota ya bato te eza te yo okotami na libota wana Nzambe apesi yo tata wana na mama wana eza na ntina mutu moko te aza produit ya hasard pe mutu moko te aza négligeable mutu nyonso aza important na miso na Nzambe. Et tu as une mission. Oyaki na mokili kotala batu te ko accompagner mutu te oyaki pour accomplir mission na yo. Et il faut mituna ka mama mission na nga na kati na ndako nazokokisa mission na nga na kati na ndako nayebi yango. Amen. Oyaki libala ka biyela te parce que tu avais une mission. Amen. Oyaki na église au pamba te tu as une mission. Tu dois l'accomplir pour se payer sa beauté mananzam. Papa nga lobi na papa nous doit comprendre que na solo déjà na Nzambe na ko changer te. Là je dis papa ça va, tout va bien. Tout le monde a vandaka abo. Papa so s'inquiéter. Nga na ozo sumbongo te. Nga bi Nzambe quand tu connais no yi asotupa na ndauti. Siko wakomo boya ndeni. Nzambe sana. Nakomga na msana tongo babenginga. O batanelo maman moko abenginga. Personne va les fruits de l'esprit est très important. On a besoin poste à cause à bizarre. Abi ma jeune fille na msala basebi. Mais toi tu es différente. Non peso poste nanga. Moi Soana c'était une femme difficile. Or azaka déjà atteinte de sida. Siko isoki yango ne komwa ko pese bakanda kufinga batu tout moko un peu bizarre. Et j'étais la seule qui l'a supporté. Bible zo senga biso to zabato kimia. To procurer kimia baluka kango. Yoko vanda to za bayelo kimia. Yonde luka kimia. Amen. Moi na Nzamba luka kimia. Maman nata batunezo yibasa le kisinga na OK. Bonjour maman. S'il vous plaît maman pardon na ko tunai. Na biminaki. Kaka batitude na ngana pona kanga. Alobi yezaka secrétaire à ministre. Alobi Nathalie na mon équité na mon kayo ndo remplacer nga. Yo fanda. Nathalie, j'avais 18 ans. Abi fanda ko banga te, ngana kei na bimina. Azo ke na hôpital jusqu'à ce que esimba ki soute akufaki. Natika na poste wana. Tango poste nazo assumer responsabilité wana. Nazo ki sortir ko ka téléphone ba ministre o baza besoin ministre bato ngai nazo passer na osolo na ba. Kaka ndenge nazai ko yamba ba on a téléphone. Bon, on va porter déjà témoignage. Na solo bana mbuma na molimo. Amen. Yango ndeko témoigner pour la tina na yo. Eko fungolela yo bikoke. Eko memone esiko okana kite.
Maman lele akufi baba zibiso réunion, j'étais surprise. Ministre azoba arrêté en gros, nazo confirmé yé na poste azana. Ah, ba maman sou ba telemi. Bateau ministre, est-ce qu'on raisonnait? Elle est encore mineure. Et la responsabilité au besoin pesaï, à cause de la mesure à quoi assumer. Ah oui, Nasina étudié qui va se peigner. Quand on est dans la Wana, il y a des gens qui étudient. Ok, ben, les années. Quand on est dans la Mona, quand on est dans la Salaka, mokili mona. Yangonde ko témoigner. Yangonde ko lobana tina na yo. Azo témoigner na miso azabi ngana sina étudier yé. Et c'est la seule personne oyo libanda abi za ministre belé ba yaka ya yebite ba yaka ka ko mona ye. Façon ayambela ba. Ba former des politesses. Pourquoi appeler ça commercial? Ba former des politesses wana. Naza ko salela ngo s'il vous plaît boina bozu salela ba former des politesses nyonso babi to mona ba langage oyo na ba jeune fille. Amen. Aux jeunes filles le voir ba jeune fille nyonso tout te bilembo ya mbuma moli moi faut ezala et talisama et différencier yo et qualifier que zaya nzambe oboya masumu. Amen. Amen. Yango ndiki litatoli na biso. Yebisa sombe ya tongwa lelo. Fuina ngai nazala mbuma ya malamu. Nazala mbuma moko malamu na tongwa lelo. Bisika ngai azalaka na ndako na ngai. Nazala mwasi ya kotonga. Nazala mwasi ya kopanza te. Tobondeli na kombo na Yesu. Mama bondela. Bondela na tongwa lelo. Lelo sa 3e jour. Lelo jour na biso esuka. Lelo moko na biso esuka mama lelo pansabe. Ozala mwasi yako pelisaka moto te. Ozala mwasi yako bamaka moto bisika moto ezali. Batu batetola kala bisika yo ezali. Bisika yo fandaka batetola kozalaka mama ya mwana na nzambe. Bisika yo fandaka batetola ka mama oyo asambelaka. Sambela mama. Sambalola kolona tongo lelo. Nazala fuya malamu na nanga. Nazala fuya malamu na ndako nanga. Nazala fuya malamu na libota nanga. Peye suba comportement ya nzambe. Ezala malamu envers batu Jésus. Salanga ngolu na tongo lelo. Salanga ngolu na tongo lelo nzambe. Nazala mwasi ya kopanja te. Nazala mwasi ya kotonga Jésus. Salanga ngolu. La prière, au salokolo sate, mais il a appelé maman moko, église et la chambre froide était. Église et la morgue était. La chambre froide, la morgue, batsaka biloko ici kufa. Pour la terre, hein? Kangami, pour la terre. Les batsaka bibembe dans la chambre morgue. Mais église et la maternité. Et c'est que la vie est au botama. Et tango bana ba botamaka. Et l'eau quand il faut crier, faut aller là. C'est moi na l'élité. Ba sage femme, ba maman na botsaka. Faut bêter mbata pa. Pour aller là signe à vie. Et l'église c'est la maternité. Et c'est ce qu'on a miracle, ba bénédiction, ba mabala, misala et zobotama. Est-ce que na kuyo ka cri de joie, acclamation à maman na pour la vie. Voilà, merci aux ambiance na biso ya bana oshwa quand on a fait bino événement monene to ayi nango ya ba maman vraiment on a sûr que quelque chose maman ni on va participer à événement oyo ba décision kana na ko vraiment on se trouver le mot ya malamu et puis lelo tolobi ndaku na yo et kozala ndaku moko béni parce que ozui pema fondement ya bien donc ba baloni yo penza voilà tout ça qui n'a pasteur apôtre Guy Charles apôtre Guy Charles yepende makambu moi liloba kaka papa ezaki événement ba maman mais to se retrouver na ba papa to éviter bo loi. Oh non, merci d'abord pour la micro, merci. En réalité, peut-être mokili baye baraté tant moto ba convention ya ba maman. Ba maman selon la Bible spirituellement, ezaka maman atili poutate. Moi si la Bible à l'axara église.
alors ngape lokola église na ba na otika la simate ya mona na convention oyo pe na bénéficier ya mingi voilà na mingi ya mingi papa Ephraim Olanda yo en tout cas merci Thomas Nzambe merci pour na makambo boye na kanisa peut-être que ndenge yo zate makambo boye ko sala matin mais na musika Nzambe na yo azo continuer ko sala et organiser kitoko bana dotika ba osala musala vraiment na sepeli pa ozanza pambola yo et nazaki pe représentant valable awa yebika esika to uta musala ngo yango yo tanka olobai na ngaki ba mamba osala lodo il fallait ka nazala et puis nazalaki na moni yango vraiment et ça aimé kitoko merci et loko wa liboso c'est singa lelo pour na témoignage ya maman moko auti ko témoigner awa azam maman ya libanda mais dès qu'à koti lobi nenga zalaki prédication lobi déjà ake kotiango en pratique na ndako na donc c'est déjà un plus lobby donc c'est grave ça bon sur les zalaki 100 jours pour ceux qui jouent ngoza ndeni mais nzamba pambola apôtre na Nzambe Ephraim Kokwa Bedi là où il est nzamba pambolé pona eloko azwaki vision oyebita mutu na Nzamba azwi vision c'est que za eloko moko eza na sima na yango donc nzamba pambola mutu na Nzambe et puis tant maman na lobby na ndako na mobala lobby il faut bandokende donc c'est que to biso to gagner oui donc déjà bon gagner bon mystique bozwi mutu na ngambu boneni kilo na ngambu na vision ya moto na Nzambe Nzamba pambola et puis là na sepe na ba maman na sepe na maman te lelo vraiment vraiment c'est bon ake lentement et stirement avant d'ici mutu na exika na yo donc c'est pour cela qu'il y a na sepe na yaki pona landa na kemba une église à Kasangulu yango na tie polo na kemba la mo Kasangulu yo information papa ku talobaki ya rozala te lelo mais la comprendre était surprise ouais non Yoshua c'est mon église Yoshua c'est mon église et je crois bien qu'ils panzana partout dans le monde ils sont panzana partout dans le monde donc na ba Congo central déjà Yoshua ça na zo kete ya siko na Yoshua na kete na Yoshua na njil déjà Yoshua ezali donc na kei semaine on a zoni pona Yoshua njil et puis semaine ko na ye na Yoshua kimbanseki donc na zo tamble je suis missionnaire vraiment papa bon aller bonne journée encore merci allez bye hello ni yo kangi oyo mama Luciane mon piate biso oyo retenir ezani ezaka ke moi si faut que tika masumu moi so atambola na lisumu akenda liboso te donc okangama na lisumu so freiner ba makambo na biso na vie moi to progresser ezate on a retenir ezake kotika mabe kotambola na bosembo pour avancer vraiment maman Naomi na cadre ka ya ambiance na biso toza nango awa toyebiti maman Naomi eloko nini oyo retenir oyo eza important oyo bana mama Luciana bandaki et puis mama Luciana bandaki mama Anifa aye lisusu lelo lisusu mama Luciane a clôturé eloko nini oyo retenir bon lelo vraiment na retenir eloko mo malamu o mama Luciana lobi na biso comportement ya chrétienne donc oui comportement krebi saleli na yo nde tokoki kozala même bisika tozo vanda na kati église na kati ba quartier donc bizela biso fela ka eza bana Nzambe donc bakuta oya mokili kati na biso ezala te il faut tozala différent mais mokili na biso faut tozala différent pour pas comprendre que te wana baza Nzambe alors bizaleli biso mo batalisi biso ke bizaleli biso lolenge ne koki kozala lolenge nini mama koki ko se comporter na kati ndako na yo na foyer na yo bisika nyuso za même sans accompagner musala lolenge nini moi ça ko se comporter ya on le va na retenir mko le vraiment c'est fait sur makasi merci maman na cadre ka ya ambiance tozo kende kaka ba maman na biso baza awa vraiment ozo mona maman Anifa toza na ye muta memaki biso na deuxième jour ya convention na biso ya ba maman tebiki maman Anifa yo moko ningo otambusi vraiment mambo ninge lekeli tebite biso ko senga Nzamba baxilo subaction baxilo makambo asika et puis deuxième convention ezala ndenge eleki boyete do eleka susu oyo mais bite mo lilobani okolo bana bana Nzambe ba olanda bon na pesi bana Nzambe mbote ba obalanda ki biso na nzela YouTube na nzela ba chaîne nga nazalaki parmi oratrice na convention ba maman tozalaki nango ya 3 jours to banako parler sur la délivrance du péché en tout cas pena Nzambe pena asali biso ngolu tozu pena par na biso à cause ya thème oyo bana Nzambe belé bakangolami bana Nzambe belé bazwi ba décision à cause ya thème oyo batika masumu po masumu so mema na kufa
oyo nazaki na oka koloba ngwana pesi mbote na bato nyonso baolanda biso bambote ebele na pe bosabone na lumière efati oyo eza chaîne na bino bao bozolandanga boza na libanda mboka na pesi mon pasteur mon père spirituel papa na ngai Ephraim Abedi na pesi bambote ebele na pesi bambote ebele na mama Mireille tozalaki na bino elongo on est ensemble bandeko na baza musika bambote na bino ebele. Merci maman Anifa cadre ya ambiance maman na biso toza awa maman Luciane Mompia. Voilà famille Mompia, je vous salue aussi Colette Mompia. Toza wana na maman na biso o adaki oratrice ya premier jour ye mutalisa ki biso deuxième jour adaki maman Anifa o bomunyo otukoleka troisième jour lelo ya clôture ezaki vraiment maman Luciane Yemoko. Donc lelo vraiment atangisi biso ya kotangisa. Donc ekoti pena evandi maman Luciane moi liloba na bana nzambo bakolanda yo. Nazo ya liboso nazo pesa mbote na bana nzambe liloba nange ezalika moko ndenge thème oyo toti kolobela ezingi kolobake bato bakangola na lisumu. En tout cas différence ekota pe na mokili baoyo bazoyeba nzambe baoyo bazoya na église baoyo baoke na baloge il faut différence etalisama na lolenge na biso na bizaleli na biso yango nde oyo nzambe azozela mpo na biso. L'église ezo représenter royaume de cieux na se ya monde oyo yango nde porte ya lola eze sika moko oyo ba chrétien bazobongisama mpo bakende likolo. Alors l'église bizali na biso etalisamaki toza bato oyo bazobongama mpo na but moko mpo na likambo moko eza bokonzi na nzambe. Donc ya moto wana kokali koloba wana. Merci maman Lucia. Voilà tokomi na suka ya émission na biso vraiment bino bato bozaki branché scotché ya kolanda émission oyo vraiment kana na efsaka bino pour continuer ko s'abonner na Lumière Efra TV parce que Lumière Efra TV toyela bino ba information l'autre aki na événement na biso ya première partie otaki oleka deuxième partie le troisième partie to suki tina maman Luciane Mompia vraiment alesi biso bino mombo uti koyoka bana nzambe oyo ba retenir oyo bataille basali ya nzambe batei biso basali ya nzambe ba meki pena ko kotisa kati na biso échanger et bato babandaki premier jour deuxième jour bazui déjà quelque chose et puis bato ba na troisième jour na chu bon on peut bazui quelque chose oyo uti na basali ya nzambe oyo ba uti kolesa biso vraiment merci beaucoup na bino bato nyonso bokolanda biso kana na lobaka bo continuer ko s'abonner na Lumière Efra TV avec Barbine Monde la capucheuse de la presse maman soir c'est Sarabino. Merci à mon sponsor officiel papa Ephraim Abedi Kasembe, merci à papa Dominique Ngina, merci à la famille Mongondi, papa Emery Mongondi, maman Patience Maonda, mon grand frère chéri Jonathan Mongondi, babon guérison na Ngarabino Mingi, beaucoup de s'abonner à Lumière Efra TV et vous allez jamais déçu. Merci à mon caméraman Dieu, merci, voilà, merci à DJ Record, DJ Misaki, Nandi Marambela Lara, ceux qui ont badon qui ont dans la lobby, car le même numéro, vous s'abonner vraiment massivement, vous s'abonner massivement vraiment à Lumière Efra TV officiel, vous allez féliciter, merci, bye. Barbine Mongondi, Louis Delifeta, la capitaine de la presse.